JB na prison. JB abusé de mwana nsuka. Tina obotise mwana. Yo ozomona mwana wana ayaka ba répétition mwana moke ndenge wana mais yo tata pervers sexuel. Apparemment makambo bato bazofundela bazofingela Koffi ekendaka bipai mosusu mais bazo comprendre te. Koffi dans ce pays n'a jamais été arrêté pour viol. Mais Il a été interpellé pour séquestration. Voilà. Mais non pour viol. Mais ya koloba ke Koffi azo provoquer JB tala baprovokaka mpe moto azalaka na makambo na musique akozongisela ascenseur ozwi mpe makambo. Bojiba na makambo te. Jamais, ah, papa. Makambo nini opesa Koffi? Il faut luka na kopesa na baoyo aye bakaluji bapeti wana mosusu ayapesa bango. Apesa bango. Orchestre JB mpona oyaka na makambo te. Or, makambo ndeti nini? Makambo ezalaka mpe kala, lelo te. C'est déjà quelque chose. Baspiritas basouffrir na eloko moko. Il fallait Koffi, mpo na bango Koffi il faut asenga Héritier pardon devant les gens. Et puis tosonga mpe nano mwana wana ya nzoto mike nde nayoka ye mpe place Koffi aloba ye biloko mpona totali mpe voice yango, totali mpe video yango. Koffi azosolola na bafans. Ngai nayoki place mongongo ya Koffi kuta eyokani te. Tosolola mpe na bien. Seke bato bazalaki wana mosusu bamoni ke balobaki mosusu ke Koffi alobaki bongo. Bah, sikoyo ozomona sikoyo les gens vivent des rumeurs. Oh, Koffi mokoni, JB mokoni na abeta yo Arena. JB baye badate ezoya te. Ko JB mokoni na abeta ba ING. Badate ezoya. Na te, tosolola. Mokoni na abeta ba ovo ba eita de Arena mokoni. Ah, sikoyo mo basali ya JB abeta bana Koffi abimisa babeta yango. Abengaki Fally, abengaki Koffi ntina violeur. Voilà. N'est-ce pas? Alexis. Ouais. Ouais. Abengaki Koffi violeur. Abi baolinga te kofata mwana mwana bango. Aza violeur. Voilà. Aza violeur. Fally na Didi Stone bakutana. Sikoyo Koffi mpe azobanga. Koffi mpe azobanga parce que azomona azobanga mpe ke mpona Didi Stone ayebi ke bakisi nzoka baza kuna bakomeke mungwa parce que orchestre wana eza mpe na makambo ya mabe mwa ebele. Mais soki nayebi, s'il te plaît, tokosolola mwa moke. Ndeko afali nini aza millionnaire? Ndeko afali moko aza millionnaire? Ndeko ya Wera nini aza millionnaire? Ndeko ya JB nini aza millionnaire? Soki vie Johnny ko alie libanda kitsa, qu'est-ce que ça? Donc il faut ezalaka Koffi je, parce que je comprends que Koffi alekaka bamusicien bamusicien na biso. Lelo baleader ebele ozomona adielo mata soki bazwi balar bastabilisaka nano bafamille ya bango, basi, bana te. Ngai nazoyebi biso lelo Koffi abimisi bana oyo baleki JB. Nani mbongo en carrière? Te, ngai nalingi koloba, je ne veux pas parler, je ne veux pas parler makambo etali mbongo parce que soki tolandi mpe bien, JB aza na mbongo te. C'est un débrouillard. Débrouillard. Ouais, c'est un débrouillard, c'est un débrouillard, JB. Pardon, s'il te plaît, soki okende na charroi automobile ya JB, aza na eloko mpena, aza na carrosse eza 2025, carrosse abuki mpena carrosse emati avion ye. Babiloko na bango yaka ata na nzela Matadi awa. JB aza na ndako afandaka eza 1 hectare. Mais nazoloba no place ye avandaka na Fally nde naza avocat to asambisa toyebi azotanga droit mais n'est pas encore avocat. Batika biso nano disque d'or baivoirien baya bajeu wana basoki ya bacameroun etika. Non, est ce que yebisa tosolola bato bazebuke, bato bazebuke? Est ce que Angolais shungo azebuke, Brazzavillois azebuke, Gabonais mpo ezala certifié endimama? Parce que attention, quand on parle de stream, c'est pas seulement le Congo qui stream. Non. Non. C'est le monde entier qui doit streamer pour ozala la disque d'or nde tozoyo bacertifié wana nde eh, na lisolo moko Fally aya kokotisa bino certifié na mo wana ebangisaka bato. Faustin Diata atika makelele. Koffi ayeba Fally na tele te. Te, yokanga Faustin Diata aza kutu moto ya koloba makambo te. Ye azoluka bapardon na ye. Pardon na ndenge. Mais ye moto azwaka combien, atelemisaka na kwa sundi na 8 décembre, bakende kofunda Fally na parquet, ayembi banzembo, atalala ata na droit chemin. Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dielo Mata. La présentation, je reçois pour vous le roi Arthur Pouloulou, une tête bien faite, na inde développé. Donc, solo là, quel sujet d'actualité. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je dis un grand merci à Arnaud Matumona, Focus, oyo aza derrière la caméra. Pourquoi pas dire un grand merci à mon boss, M. Clovis Nfipa, Moté Maman Doris, un grand merci à Bruno Lubika, l'argent propre, bon soin. Il y a Djidjongo Naimen, était avantageuse, patron éternel. Un grand merci à Olivier Lunyanga, grand prêtre na ndenge mokete, namoni mpe ya Gaëtan Lipamoto, le sniper, namoni na musika. Il y a Blaise Lomingo Fashion, pourquoi pas dire un grand merci. Na PDG Gucci, Lutonadio, namoni mpe Mvuluzi Moseka, grand prêtre na ndenge mokete, mon vieux. Il y a eu un surtout sur le même langage, Arnaud Matumono derrière la caméra. Abenda déjà invité na nga ya lelo, le roi Arthur Pouloulou, à qui je dis bonjour. Bonjour, Dieu Mata. Déjà, je profite pour cette occasion que souhaite déjà bah, joyeux anniversaire. Merci beaucoup. Vraiment, toyebi ke Nzambe apambola année oyo ezalela yo, année moko très favorable, ke makambo ebele ozangaki année passée, cette année ekutanela yo vraiment. Encore une fois, ndenge baanglais balobaka, happy birthday. Vraiment un grand merci na batutu oyo balingaka le roi Arthur de loin ou de près. Pardon, vraiment bozalaka ebele ya kolanda biso, commenter, liker ndenge ezalaka déjà. Un très grand merci na équipe technique et accompagné biso na mokolo na lelo, namoni Sharon Zazi, et puis pourquoi pas dire un très grand merci na Arnaud Matumona na régie finale. Pourquoi pas dire un très grand merci au boss Clovis Fimpa et maman Doris. Pourquoi pas dire aussi un très très grand merci na bato oyo tout basoutenaka le roi Arthur wana. Namoni le président de la charité sans microbe, le président Arnaud Matadi, depuis quelque part na PCP mbote. Pourquoi pas aussi dire un très grand merci à celle qu'on appelle Julie Eloka, moi ça pembe libanga kayu, toujours elengi mpona obeta GD6. Et un grand merci na bato oyo tozalaka zalaka zalaka mpe na bango. Namoni Fafa Gola, ndoki na yo, ndoki na ngai, napesi mpe mbote na Gigo Salei Skolokolm, place ozali, napesi yo mpe un très grand merci. Un grand merci aussi na celui qu'on appelle Monte Carlo Kalonda motetela ya solosolo atonda lono. Je crois que to monopoliser parole te. Dielo Mata, maloba mboka. Merci beaucoup, le roi Arthur Pouloulou, na ndenge répondre à l'invitation pour tout cela. Déjà lelo mingi mingi tobaki tosolola ba sujet d'actualité. Tobanda déjà, où en sommes-nous na mambo etali hippodrome de Vincennes? Déjà, hippodrome de Vincennes, ndenge tolobaki, la date est toujours maintenue. Toutaki na ba pour parler na nouveau producteur. Donc je crois déjà awa makambo tout, donc d'ici peu là, quelques jours, tozolamuka na peut-être affiche ya sika, makambo tout kitoko, mais la date du 19 juillet est toujours maintenue. Donc hippodrome de Vincennes eza bel et bien maintenu. Toavancer déjà na ba procédure ya kochanger ndenge bizuki elongwaki, vraiment koconfirmer billetterie na Fnac et puis koluka mpe moto mosusu aseconde Fnac mpona koteka babillet. Donc eza déjà là. Donc l'artiste Koffi Olomide bokozwa déjà communiqué moko officiel d'ici peu là mpona koyebisa bino que la date est maintenue et puis bisika nini bokozwa babillet à part Fnac. Mais à part Fnac nde olobi wana, mais mingi ezolobama, tozomona wana bémission mingi na bachaîne na bandeko mosusu balobaki concert eza annulé déjà par rapport ya le 19 juillet. Etikali kala mingi te, par rapport etikali peut-être ba un mois. Un mois. Le 19 juillet, est ce que bokataki déjà mambo etali déjà ouverture ya billetterie? Est ce que bokozongisa yango? Est ce que bato bakosomba babillet? Mingi balobi ke déjà producteur mpo Ezalaki, ezalaki bizuki nde yango nalobi na yo ke na Fnac baoteka, ondire mpe bango mpe bakataki. Non, Fnac aoteka, Fnac aoteka. Akataki te? Fnac aoteka, Fnac aoteka babillet. Fnac bango nyonso bakataki momentalement jusqu'à ce que producteur asika amonana et tout. Lokola producteur asika amonani, la date est toujours maintenue. Très bien. Et puis bisuku mpe aremboursaki bato oyo bamisombelaki babillet epa na ye, barembourse bango. Et puis bato wana soki baboyi kozala remboursé, bagarde babillet wana, yango nde bakokota nango hippodrome de Vincennes. Mais Fnac et les autres, bango déjà bazongi na bango koteka babillet. Voilà, là c'est très bien. Merci beaucoup, le roi Arthur Pouloulou. Mais Tokota na sujet d'actualité, Koffi Olomide, tolali tolamuki tomoni audio moko ezocircule na batoile awa, toloba mingi voice oyo enregistrement ya Koffi Olomide azosolola na baspiritas par rapport ya bapropos alobaki vis-à-vis na Héritier Watanabe, musicien moko nzoto mikie. Tomoni baspiritas basepelaki te, ekomaki on dirait mwa bakoto babeti koto baréplique, babeti baréplique, mais eyo créer problème na audio wana ya Koffi Olomide. Tomoni acité nkombo ya JB Mpiana, acité bakombo baFally, ya baFerre, etie polémique na toile. Mpo todéveloppe malembe malembe, tobanda nano na ngambu ya JB Mpiana oyo toyebi ke Koffi na JB Mpiana mwa guerre froide eyalaka wana. Mais Koffi yaka alobi ke JB Mpiana aza petit na nga, JB Mpiana aza petit na nga. JB nayoki boloba ke nga na defa mbongo na, alors soki abadefisanga mbongo ye moko wana combien po atikala na combien? D'ailleurs nga nalokwa ye talataka babilamba euti Chine. So toki tosuka nanu wana, kota JB baréplique, bamoni yango mabe, olobaki JB alataka bilamba euti Chine, alors bango bayebi ke JB alataka bayoji, babilamba solo, aza sapeur. Bango bayebi ke soki oyebi oyebi, oyebi te oyebi te. Donc wana eza réponse ndenge bato ya BCBG bazoloba Koffi Olomide azoprovoke JB, mokili mombe ezomona. Mpo na yo baimpression, okoloba nini na avis na yo, baimpression? Déjà, Dielo Mata, merci mpona question. Na bato oyo bazosalela voice wana oyo ezali ezali biloko oyo tozomona ya intelligence artificielle lelo. Oh. Ouais, pesanga temps. Eza biloko ya intelligence artificielle oyo tozomona lelo, nazomona bato bakoma osalela yango mpe baémission. Or déjà Koffi, c'est quelqu'un de vraiment intellectuel et je crois que ba ba, ba voice oyo ebimi wana ezoreprésente vraiment Koffi te, c'est pas la personne de Koffi. Et puis Koffi Olomide, en connaissant la personne, en connaissant ses capacités intellectuelles, bomoto na ye, akoki kokóma na baniveau ya bapropos oyo ezali tenu na bavoice wana te. Nkombo ya spiritas oyo asololaki nde nani? Toyoki avoi motu moko wana. Non, c'est déjà quelque chose. Baspiritas basouffrir na eloko moko. Il fallait Koffi, mpo na bango Koffi, il faut asenga Héritier pardon devant les gens. Et puis tosonga mpe nano mwana wana ya nzoto mike nde nayoka ye mpe place Koffi aloba ye biloko mpona totali mpe voice yango, totali mpe video yango, Koffi azosolola na bafan. Ngai nayoki place mongongo ya Koffi kuta eyokani te. Tosolola mpe na bien. Seke bato bazalaki wana mosusu bamoni ke balobaki mosusu ke Koffi alobaki bongo. Sikoyo osomona sikoyo des gens, les gens vivent des rumeurs. Mais yango nazoloba mpe ke baorchestre lokola ba BCBG eza baorchestre mike. Pourquoi? Parce que vous sortez na makambo eza rumeur. La tosololaka makambo ya solo, eza makambo ya miziki, bobimaka te. Bino bobimaka kala barumeur na bamatanga. Oh. Ame sikoyo wana eza rumeur, yango bango babimi eza provocation. Non, JB, Koffi a provoqué nani? Koffi a provoqué JB en cause en guise de quoi? Koffi ayebi biloko wana te. Koffi asapeur te, Koffi a musicien, asala nde kaka aboma nzoto. Ere mo fo toya mpe tosolola mwa musique, oza comprendre? Voilà. Tosolola mwa musique parce que bilamba soza no na l'art na yo. JB aza mobola te, azanga osomba Yohji te, oza comprendre? JB azanga osomba Versace te, osomba Gabbana na ye bien, Gucci na ye très bien. Fo aza mobola te, il a quand même quelque chose oyo ekosala que alata kitoko, alia bien, à vivre bien quoi. Mais ya koloba ke Koffi azoprovoke JB, tala, baprovokaka mpe moto azalaka na makambo na musique, akozongisela ascenseur, ozwi mpe makambo. Bojiba na makambo te. Jamais. Ah, papa, makambo nini apesa Koffi? Il faut aluka na kopesa na baoyo aye, bakaloji, bapeti wana mosusu ayapesa bango. Apesa bango. Orchestre ajoue mpona oyaka na makambo te. Makambo ndeti nini? Makambo ezalaka mpe kala, lelo te. Sokomoni musique lelo ndenge ezotambola, dielomata ezosenga mpe makambo ebele. Musique esenga makambo ebele na mise à jour. Aujourd'hui JB atelemi wapi? Balle de match. Hein? Balle de match. Balle de match ebimi, ça fait combien d'années? Balle de match ebimi na 2022, à moins que je ne me trompe, na Formule 7, hein? Ouais, mais bato basavoura. Pardon, te, bato basavoura yango te. Tokobima no otie micro baladeur, obandi otuna bato bayeba 5 nzembo, 5 nzembo ya Balle de match, bato bayebi yango te. Wana kolanda te yango. Yokanga, yokanga, tokozwa telefone ya yo na nga. Totie ba téléspectateurs na biso à témoin. Tobandi kotala. Soki JB batalaka ye na streaming, bastreamaka mokolo. Tobanda pena, toloba pena makambo mwa eza solo dieloma. Bastreamaka ye te? Non. Non. Tozolinga na biso kokotisa susu Koffi Olomide na makambo oyo te. Ba polémique à deux balles oyo te. Mais bato basi déjà baréagir déjà. Ouais, oui, bah, réagir, c'est bien bon de réagir, baza basi te, baza mibali, comme ils le prétendent. Mais au moins, il faut toyeba, quand on parle musique, Koffi na JB, c'est le jour et la nuit. Papa. Koffi na JB. Mais oui, eza na banzembo mosusu Koffi ayembango JB azalaki na 12 ans. JB na 12 ans. Yeah. Bato baloba neti- Fally une année. Baloba neti nzembo. Pesaka temps, Fally une année, JB Ferre 2 ans. Wana mopa wayemba déjà. Ouais. Ferre 2 ans. Soki totie mosika te, tozwi nzembo lokola Anibo. Bato bakende otala année nzembo wana Anibo ebima. C'est l'une des premières chansons ya Koffi ya carrière. Bakende kotala nzembo wana ebimi année nini? Bacalculer âge ya JB, bacalculer âge ya Ferre, bacalculer âge ya Fally. Va comprendre qui est Koffi aujourd'hui. Voilà. Ozo comprendre? Donc pour nga lelo, je dirais que Koffi Olomide aza hors pair. Toza na jour te, temps te, ya calculer JB. Parce que surtout to bana to calculer JB pena to tcha pena masolo, na kofanda na solo la JB. Nde na vandia. Au soleil. Na solo ko. Oh, Au soleil. Mituna ezalaka ya yo. Au soleil JB. Te, mituna eza yango nalobi te. Mituna eza ya yo. Parce que na selon ndenge olobi wana lelo bato JB baréagir, balobi clair, babi ke Koffi adefala ya JB ezalaka vrai. JB aza na Ah, JB apesa ye yoka. mbongo me basala papier te. Te. Koffi aloba kutu ke yo oleki Wera na papa oyo mwana Nalobi mama. boye, nalobi boye, nalobi boye, témoin nani la badefa ye mbongo po motu bayebi batindaka yo aloba makambo wana na TV, c'était Sankara de Kunta, n'est-ce pas? De Kunta, ouais. Ouais. Aloba, ouais. C'était Sankara de Kunta, mais contredit par vieux nanga Blanchard Mosaka qui dit que makambo wana nyonso ezalaka manigance, ezalanga te. Ozo comprendre? Blanchard Mosaka. Eh, vieux nanga Blanchard Mosaka, napesi ye mbote. Eh, ozo comprendre? Alobi ke makambo wana nyonso ezalaka manigance, mais c'est vrai aussi, Koffi adefa JB mbongo mpo JB atikala na nini? Eloko abi babepike bango atikala nini? Te, wana sikoyo c'est une question que moi je me pose. Kolanda vo eswana te. JB aza millionnaire. Yango nazoloba. Soki Koffi tosolola, sikoyo. Koffi aza million, soki JB aza millionnaire, c'est que Koffi aza multimillionnaire. Oh. Ouais. En termes d'argent, en termes de succès, en termes de qualité musicale, tout. Koffi aleki JB. Totie même ata parce que lelo omoni, on veut faire face à des polémiques oyo eza hors musique. Toza susu orienté te, tozoyeba te tozokende kotelema wapi. Mais soki tolobi vraiment, tozonga mpena na makambo etali musique, Diolomata, JB na Koffi, c'est la mort. JB na Koffi Olomide. C'est la mort, parce que nakosao te, tozala sérieux. Oyebi ke eza na ba nayebisaka eloko wa mettre fo nazozonga, eza na kati ya RDC awa, na baprovince mosusu bayebi JB te. Wasi. Et certain Province mosusu na RDC. Bayebi JB te. Net province. Eza ebele. Ah. Eza ebele, bayebi JB te. Bayebi Koffi Olomide. Koffi Olomide ayebani na monde entier. JB pa ayebani. Te, Robert Demery laka akomaki 1001 album écouté, ayebi kaka JB te. Na Afrique azwaki kaka deux musiciens, Youssou N'Dour na Koffi Olomide. Koffi Olomide abimisi bana oyo lelo baleki JB. Wana ah, bana bango bayebi wana mokulu. Je ne veux pas, je veux pas nayi kotanga bakomba bato te. Bakomba te, mais bango bayebi ke wana mokulu. Te, ngai nazoyebi biso lelo Koffi abimisi bana oyo baleki JB. Na nini? Na mbongo, en carrière to Te, ngai nalingi koloba Ya, je ne veux yo pas makambo ya parler musique kaka. Je ne veux pas parler makambo etali mbongo, parce que soki tolandi mpe bien, JB aza na mbongo te, c'est un débrouillard. Débrouillard. Ouais, c'est un débrouillard, c'est un débrouillard, JB. Bana Pardon, Coltana s'il te Gaz. plaît, soki okende na charroi automobile ya JB, aza na eloko mpena, aza na carrosse eza 2025 o. Carrosse abuki mpe na carrosse emati avion ye. Babiloko na bango ya ata na nzela Matadi awa. JB aza na ndako afandaka eza 1 hectare. Tana ba pale bo pale neti toyeba. Mais nazoloba no place ye avandaka. Déjà star il faut vivre nde. Totie JB na Koffi na na vivaka star. JB na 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 vivaka luxe. Luxe. Ouais. JB na Koffi Olomide. Bato faut atia Mais oui, bato atia parce que bato mosusu ba ke JB na luxe. Te JB aza na luxe mais afutelaka na hôtel na Bellevue. Ok. Ok? Mm. Eh. Parce que Koffi vit le luxe chez lui. Afutela po alingi. Nalobi te kazangi lopango. Nalobi te ka fazer. Mpo na yo na ndenge afutelaka bongo soki otobisa te leader ya solo musicien solo aza na makambo akofutela te. Ok. Akofutela te. Mpo na eza déjà faux déjà. Ya faux, faux débat musicien solo lelo ofutela. Non. Lelo bato faut bacomprendre eloko oyo ke parlons musique. Soki tokende makambo eza en dehors musique omonake tokokende na biloko mosusu eke tout eza bien te. En dehors musique. Ouais. Neti eloko nini okende tout eza bien te. Mituna yango nalobi mituna ezalaka ya yo. Ok déjà ke mukulu alataka bien. Nalobi te ke mukulu alataka mabe. En dehors Mais soki mpe tolandi mpe JB azali mpe sapeur te s'il te plaît. JB aza sapeur te. Parce que revenons mpe na mwa moke nsima. Ndenge ezala mpe na makambo bawenge yango. JB aza beta forme te. JB. Oui, JB azalaka trop bana mindele. Faut tozala sincère. Japon ezalaka kotawera. Oh. Ba Japon, mais je te dis, bato bakolandanga fo baloba. Wanaka po latino na maison me babongisa yango. Non, nazosolola ti. Ok. Otulinga makambo ezali kolata bien tout ça. JB JB eloko azalaka nango danger. Kala montre kitoko, bijou ya bien, pembe, matisi mbati avandisi la mokolo. Maintenant ezalaki makambo ya sap wenge muzika BCBG na maison mère. Oh, papa. On sait tous aux yeux du monde. On le sait aux yeux du monde que ba japonais na bana mindele. Ok. Mais que kotuna ti. Oyo alataka deya ba chemise ya Yoji, Jube alataka ba fubu. Tosolola pena moi bien. Voilà. Parce que wana sikoyo eza makambo nazo nazo ignorer te mais il faut tozongisa yango moi bien parce que ntango mosusu bato baomona on dirait toyebi lisolo te. Koffi Olomide wana asomba ndako na Bandal liboso ya JB, liboso ya Wera na Bandal. Na Bandal. Oui. Na Lubumbashi. Na Lubumbashi oleki lupango ba Alino Versas parcelle elandi. Ok. Ouais. Thierry Versas, c'est le populaire. Comprends? C'est ça. Scolaire ozofanda boye ozo ah. Tala Koffi a mystique, Koffi a grand. Tolukela na biso JB makambo te mpo JB akokani Te mais makambo bato te. na ye kaka ndenge olobi ke eza intelligence artificielle mais balobi déjà ke eza eza provocation soki ezalaki bongo eza provocation parce Te, eza bongo te parce que- akalkulaka Koffi te. Te JB Mais ça fait JB huit ans bato ya JB Koffi. akocalcule Koffi te mpo Koffi aleki ye. C'est logique. Comment est-ce que yo calculer moto aleki yo? Ouais. Et puis Koffi ye Koffi ah, Koffi na musique na biso ya Congo aza na moto akalkula te. Koffi Olomide. Ouais. Ana moto. Ah, moto akalkula te. Voilà. Koffi na musique ya Congo aza na moto akalkula te. Mais balobi na babi babi moto oyo musicien oyo aza bakolobaki aka na problème na motu te monsieur aza malamu motema malamu c'est JB Mpiana et non Koffi Olomide. Non, JB Mpiana aza mpe saint te. Na biso mpe ba musicien presque tout ba mosusu apusa bango atia bango ba poids. Wana ba oyo abebana bakenda na motu te. ba oyo bakenda kosenga ye ba aide nde atia bango ba poids. Soyons sérieux. Faire abandi carrière solo akenda koluka JB mpo atia ye poids. Voilà. Bato bakenda koluka JB toyebi bango eza bafali eza babill Baluka JB. oyo baluka JB oyo JB mpe abimisa motangelama akende esala album Ferre nano Ferre mwana na bango moko awenge abima lelo azosala makambo ya danger lelo yebisanga eza la journée ni Fally to pardon Ferre akende pa JB président album ezobima ata mwa quelque chose eza te bango nyonso bapesaka Ferre chance te musicien apesaka Ferre chance kaka Koffi Olomide. Oyo mpena Ferre alongwe maison mère ake kosala makambo na ye. Même ata, même ata, je vous dis, hein, même ata Wera a été mécontent ya kolongwa ya Ferre na maison mère. Mpo na ye elingaki ezalaki Ferre et c'est fini. Mais aujourd'hui, tellement que makambo ekenda au contraire ya bato makambo bato bakanisa, musicien oyo, comment, musicien oyo azanga succès, Adolphe. Azanga succès. Azanga succès. Abimisa album et puis voilà. Ayoka yango ka ye na mwasi na ye na bana na ye. Yokanga musicien azanga, azanga succès, Adolphe akenda même kofinga Ferre mobola, boliaka matembele epai ya bino, imbécile. Afinga ye babêtises. Tata, ofingi nga, me nga namona Nzambe aotika nga te. Lelo oyo tosolola, lelo tosolola bo. Lelo tosolola. Ozwi Adolphe, ozwi Ferre, c'est la, c'est la mort. Ferre akoboma ye na bakambo tout. Adolphe. Eh, ti lelo kuta fanda na ndako na bango ya famille. Ya ye. Te. Papa na te pigeon ya ye. Lomata lupango ya famille ye take musicien nde batika ye wana lupango ya Batika wana famille. ndenge nini lupango? Lupango ya famille oyo ya ye moko ezalaka na Cité Verte. Wana soka poso batuni mo bakofi atelemaka na baémission yango, problème. Kofi aleki Adolphe. Bon, Kofi aleki clan Wenge mobimba. Oh, Kofi aleki clan Wenge mobimba. Na Wenge mobimba. Ah, nayebi soki Kofi abimisa bana oyo baleki lelo JB, yo ozomona oka lokwa bablake. Oh, Kofi mokoni, JB mokoni na obeta yo Arena. JB baye badate ezoya te. Ko JB mokoni na obeta ba ING. Badate ezoya. Na te, tosolola. Mokoni na obeta ba ovo, ba Eita de Arena mokoni. Ah, sikoyo mo basali ya JB abeta bana Kofi abimisa babeta yango, n'est-ce pas que Ferre auti opasola ING awa? N'est-ce pas que Ferre abuka Élysée Montmartre? N'est-ce pas que Ferre abuka Zénith, deux nuits Adidas Arena? Kolukela JB baproblème te. Kofi abimisa bana oyo baleki JB. Olukaka rancune ekota lisusu. Ah, nayebi te, olukaka problème de. Non, c'est la vérité. Bato nde bayi koavaler koavaler pilule wana difficilement, mais c'est vrai. Bisika nini okotanga JB, bisika nini otanga Kofi, okotanga JB, bayebi Kofi te. Banda sikoyo kozwa natindi yoka azwa micro baladeur na yo, banda kotuna bato na nzela dernier album ya JB, bayebi yango kombo kutu te. Bayebi kutu te ke balle de match yaka na terrain. Ozwi disque d'or. Disque d'or, baivoirien baya bajeu wana ya basoki ya bacameroun etika. Bazebuke. Non, est ce que yebisa tosolola, bato bazebuke, bato bazebuke, est ce que Angolais Shungu azebuke, Brazzavillois azebuke, Gabonais, mpo ezala certifié endimama? Parce que attention, quand on parle de stream, c'est pas seulement le Congo qui stream. Non. Non, c'est le monde entier qui doit streamer pour ozala na disque d'or. Nde tozoyo bacertifie wana nde eh, na lisolo moko Fally aya kokotisa bino certifie na mo wana ebangisaka bato. Ebangisaka bato. Oh, boye yango mpe ebangisa JB. JB kutu banda azwa Fait de l'amour na Zaïre, azwa disque d'or na Zaïre. Na Zaïre. Fait de l'amour ebima na Zaïre 97. Eboza disque d'or na disque d'or. Disque d'or na Zaïre. Kofi abandi disque d'or na loi abandi kobeta bakora, azwi ba. Donc eza na bana mosusu lelo bazoganga soki otuni bango disque d'or ya JB. Neti nga na tala Dielomata, nayebi so likambo moko. Bana ebele omonaka lelo, nazomona petit moko boye awa azwi mwa chance, barecrute ye na Wenge Muzika BCBG oyo ekufa. Te, ezali. Pesa ngai temps. BCBG oyo ekufa, parce que yo BCBG omona Maltina te sans alcool de heureuse mémoire, omona koko bwania te, ozo comprendre? Oya BCBG okuta bave na nga bamartin Likombo te de heureuse mémoire, Amir Merta abenga yo te, Mavu Bavu Bes abenga yo te, veve oso sango babenga yo te. Donc bozala kaka na ba BCBG oyo ya lelo bato baotala yango lokola ndako ezika orchestre moke. Quartier latin eleki BCBG. Eh, quartier latin ebimisa Fally. Pardon, BCBG ebimisa musicien moko aleki Fally na ye moko aleki JB. Pesa ngai temps. Naosolola yango sikoyo lelo bien sikoyo bato ba comprendre. Quartier latin wana quartier latin wana etindika su Ferre. Ferre aleki JB. Ah. Oui. Yo te makambo lelo miziki. Nazosolola pembe lelo makambo oyo te totengama ezala eh, eh. Lelo tozosolola tout droit. Lelo yoka ngai s'il te plaît. Okay. Lelo lelo si on veut parler du clan Wenge bopesaka Wera honneur. Nde. Eh ben c'est lui qui fait l'honneur du clan. Yoka nti à part Wera nana akosala akosala honneur à clan wana. Parce que Wera nde musicien na Wenge mobimba. Wera. Wera nde musicien. Ah, bo ba JB ba yeba na. Ba figurant, ba ta pembe telema na ah, président pesa ngai temps. Oyembaka bien, lead wana esala biso bien. Mais oyebisa nga te ke ozoyemba danger kaka koleka Blaise Bula. Ozo comprendre? Mais ye leader na bango président. Te kozala leader eza problème te, leader ozokende pe parce que omoni ce qui est vrai, il faut toloba moins solo. JB président eyaki parce que ils ont bénéficié des relations. Ok. De ba relation na ye. Ouais, ba relation mingi eh, ya JB parce que poto ya liboso bakendaka ya Wenge, ba relation ya JB mtemema bango poto. Ok. Ozo comprendre? Ah ouais. Eh, ba relation na bango ya liboso mtemema Wenge poto. Eh. Ils ont bénéficié de ça. Mais après la dislocation, on peut dire quoi entre JB na Wera? Mais ce que Kofi na biloko wana azalaka te. Alors bino bowela ba martyr, bowela ba fikine, Kofi ateka déjà quartier latin à l'international. Bango ba orchestre bango international te. Non, Wera peut-être oui. Wera peut-être oui. Et les autres non, botika la bino. Ah, musique ndombolo Kaluchi aza wana. Kaluchi animateur asila succès. Bayeba ndombolo pona Kaluchi. Non, bayeba sikoyo bato babotami lelo oyebisi bango likambo ya ndombolo bayebi yango. Bano babetami lelo soyebisi bango bado ayebi soki Kofi. Aye reconnaître JB na nini? Bano babetami lelo. JB Mpia. Eh, ba reconnaître ye na nini? Soki pembe te na mandefu. Oh. Eh. Tosolola mwa bien. Voilà. Eh. Tokende yango bien. Mais sikoyo selon yo ndenge ozomona mambo yango ndenge ezokende le roi Arthur Pululu azotala atali BCBG atali piano atali ba réaction ya bato ya BCBG atali ba réaction mpe parce que les réseaux sociaux lelo eyindi ya malgré tout yo olobi déjà que eza intelligence artificielle mais etie mwa mbri ebele. Bato soki yango na balobi Kofi akoloba na JB moko parce que JB alataka mieux koleka ye. JB atalaka ye te avivaka bien JB point na ye. JB aza na bilamba mais aza monopied. Monopied na. A monopied alataka kayochi mingi mingi eh. Nayebi te katusha ba griffe mosusu te. Mais aza mingi mingi yoji monopied. Bon Kofi Olomide. Kofi atusha partout aza mutala. Nga nalanda Norba de Paris. Norba, ah, ça fait. Oa sapeur. Okay. Parce que Norba de Paris mindele bayebi ye mpo na sape. Ouais, ouais. Aloba yango na Afrique. Na ba musicien tout babima moto asomba bilamba lokwa Kofi ate. Bukaka lokwa mopao aza te. Norba de Paris. Norba. Voilà. Aba moto abukaka lokwa mopao aza te. Sikoyo Delo Matata obeta lisolo nini? Mais ere olobi bongo namoni mpe mambo ya bilamba namoni mpe Denis Lessie akotaki yango abike no Koffi Olomide a présenter kaka mpe b'excuse epa epa pa bandeko nene so adébordaki mwa moke mais ye mpe bato tu bayebaka Chine elatisaka bato tu même ye moko Koffi alata griffe moko ya Chine bapesa ye nyonso ata bakado nyonso olati yango eza déjà kaka ke Chine esa eloko. Est ce que oyebi ke ngai na oyebi abeta lisolo ya Dolce Gabbana moko boye. Voilà. Il y a une collection, il y a Dolce Gabbana qui a été ratée depuis l'Italie. Bazali na chote felo bateka yango. Ok. Tellement ba bolata be boyeba makambo masolo ya bilamba te. Bolata peut-être po boza na l'arbre wana ba coup d'œil mais masolo. Masolo ya forme. Baoyeba te. Masolo ya forme baoyeba yango te. Tosolola mpena mwa bien. Nord badepare alobaki deja moto abukaka koleka mopao aza te. Kale te, aza na te ya JB te. Bango nde baya babourreau. Hein? Heure moko mpe tozongaka mwa bato dielomata. Koffi Olomide aza na jour te temps te ya ko dénigrer mwana ya ye oyo oza héritier Watanabe osala yango te parce que bato bayela biso nde la vérité bayela biso la video oyo biso nyonso tozoyoka mwana wana ya nzoto mike babaya na onde. Voilà, là c'est très bien, merci beaucoup de continuer non mais tomoni ba warrior mpe baréagir, baattaquer mpe Koffi Olomide makasi. Namoni même ba Alexis Wechi bakisi nzoko ake ku plus loin, alobi déjà ke baobanga motu te, Koffi akosala moto eloko te, Fally aleki Koffi na nyonso. Et puis tomoni mpe kuna Alexis alobi ke Koffi aza eza haine nde moto esala ye, aza motema ye abengaki Fally, abengaki Koffi ntina violeur. Voilà. N'est-ce pas? Alexis. Ouais. Ouais. Abengaki Koffi violeur. Abi abaolinga te kofata mwana mwana bango. Aza violeur. Voilà. Aza violeur. Fally na Didi Stone bakutana. Siko Koffi mpe azobanga. Koffi mpe azobanga parce que azomona azobanga mpe ke mpona Didi Stone ayebi ke bakisi nzoka baza kuna bakomeke mungwa parce que orchestre wana eza mpe na makambo ya mabe mwa ebele. Na orchestre wana. Oui. Eza na mwa makambo ebele ya mabe. Ok. Ouais. Ese mambo bato bakoyeba. Makambo baoyeba yango sikoyo lelo bato bazodévoiler makambo ya bavisa ke makambo wana il faut basi mobali na deux fois deux fois ya na orchestre Fally. Ngai nayokaki Fally bazwaki bazwanaka na baninga ne mibali à travers bakali na yoro mais te tosolola Tosola. Naofinga te. Te aofinga. Nazozongela kaka bapropos oyo bango bayebisa biso wana ke Koffi ke Fally yoro moto alobango ngai te ezali na balive wana tokozongisa ke Fally na orchestre na bango mibali mpo oyo est vrai fo batuta yo, fo bamatela yo, fo sa cheval kiji na orchestre Fally. Mwana oyo hérité azobina magoda, bozomona nde azokende nango. Pourquoi? Parce que basex type eke ezongi, donc il est du domaine. Pesa ngai temps. Ok. Pesa ngai temps. Bofingi Koffi violeur, bofingi Koffi boye. Est ce que biso nde tofandaka boye déjà omonanga naleki boye nayebi ke Fally aza gay? Or aza mpe na bato na ye babebana ti mpo na makambo botelemaki soki na chambre olingi ocaresser moninga no mobali. D'après yango yali. Te, soki nayebi natanga na nkombo ya bato wana ya koyeba bango te, bango bakoyeba te. Moto alobi bongo eza ye. Ngai moko Arthur nafandi boye nayebi ke na kati ya orchestre Fally ya des jeunes oyo ngai nayebi batraînaka na babandal, babetaka bango na bafela, ngai nayebi bango. Jeter le nom pour leur respect parce que makambo tosolola etali bango te. Quand vous vous prenez la tête, yoyo ofinga Koffi violeur, tout ça, tout ça, est-ce que déjà Koffi a été arrêté pour viol dans ce pays? Déjà bakanga Koffi pour viol, mais JB qui a abusé d'une fille de 11 12 ans, dans un pays sérieux, RTO sur la JB en prison, JB en prison. JB a abusé de mwana nsuka ntina obotise mwana yo ozomona mwana wana ayaka barépétition, mwana moke ndenge wana, mais yo tata pervers sexuel. Apparemment makambo bato bazofundela, bazofingela Koffi ekendaka bipai mosusu, mais bazocomprendre te. Koffi dans ce pays n'a jamais été arrêté pour viol. Mais il a été interpellé pour séquestration. Voilà. Mais non pour viol. Mais mwana nsuka bimela biso awa abiki baabusa na ye quand elle avait 12 13 ans. Alors à l'époque au mwana nsuka azalaki na ba 12 13 ans, JB azalaki na ba âge nini? Tu vois pas que c'est de la sorcellerie oyo JB asala? JB Koffi mutu mabe oyo Koffi oyo JB asala wana, JB saint. Olamusi makambo. Hein? Olamusi. Te, mais qu'est-ce qu'il faut pas comprendre? Mais parce que ba bato mingi bajugeaka Kofi bongo, bakizaka ye. Mais c'est ça tout justement, sikoyo faut kolamusa bato ke bozo juge mutu par défaut, bozo juge mutu par défaut. Kofi a été interpellé pour séquestration et non pour viol ou abus sur mineur, non. Mais JB a fait un abus sur mineur tout en étant marié. JB? Oui. Mais baarrange déjà. Eza problème na ngai te, mais tozo rappeler kaka bato mpo bomona ke Kofi n'est pas celui que vous vous croyez. Ntanso bayebi soki dessine Kofi, ozwi otie maseke, mino ebimi, asimbi fourche na mokila. Bajibe nde otie bango baange. Mais esalo ndeni ya tomoni video so ecircule ya Vejoniko, batie Vejoniko azolia, bazoloba bakomi wana ke yo olobi oza moto ya mbongo, me ndeko nazolia libanda bilomwa bongo. Mais soki mosusu bazosouffrir. Nayebi, s'il te plaît, tokosolola mwa moke. Tosolola moke. Ndeko afali nini aza millionnaire? Voilà. Ndeko afali moko aza millionnaire? Ndeko ya Wera nini aza millionnaire? Ndeko ya Jibe nini aza millionnaire? Soki vie Joniko alie libanda na kitsa, qu'est-ce que ça? Donc il faut ezalaka Kofi parce que je comprends que Kofi alekaka bamusicien. Bamusicien na biso lelo, baleader ebele ozomona adielomata, soki bazwi balar, bastabilisaka nano bafamille ya bango, basi, bana na bango. Eyo toza no ndeko oko se retrouver na peut-être na bamiettes nakoloba. Leader moko te na mboka oyo azwa mbongo na ye abimisi mpo yo ndeko na ye orenie. Ah te. Aza te. Baotindiko na poto, bando olanda ye, mais okozala millionnaire, oza moto mbongo lokola ye te. Et c'est la logique. Mpo Johnny kole libanda nde biso yango nde ekomi problème, non? Po tomoni kaka na mambo baleke ya, namoni mpe Maniki aréagir, alobi ke non, bokoloba na Didi Stone bongo te, Didi Stone akosala Fali te, Didi Stone aza eloko te, Didi Stone aza eloko te, mwana Fali kutu aza avocate, aleki Didi Stone, botya babiloko. Mwana Fali nde aza avocat to asambisa, toyebi. Azotanga droit mais n'est pas encore avocate. Batika biso nano. Batika nano. Batika nano biso tofanda kimia. Bana Wera nde batangi, bazo exercer mosala lelo. Bana JB basala. Didi Stone, Didi Stone, il faut qu'on comprenne. Elle, c'est pas quelqu'un qui est au bureau. Elle, c'est quelqu'un qui est sur terrain. Elle est née mannequin. Elle exerce ce boulot-là. Yebisanga lelo, moto lokola Naomi Campbell, bamaître avocat na bino apapa mo boza na bango ebele, yango nga nayebi bakokani na Naomi Campbell. S'il faut si lelo omoni nga lelo, moi, quand je parle, quand je vois des enfants comme ça qui exercent bien, batangi bien, bazosala makambo na bango vraiment dans le bon, namonaka bana Wera, bolimbisanga. Ka bana Wera. Lelo na Lelo. Babana oyo bazalaka na kina awa, namona Wera. Bana JB mpe nde basalaka. Bon, nayebi bavi na bango te. Bango sikoyo soki baza kose retrouver boye, basengaka mama merci. Bana JBR, il faut basengaka mama merci, parce que si c'était seulement pour leur papa, bana bazokola, bazomona nde papa azobotisaka baminere te. Tozosolola bien delomata, nazoloba loka vérité. Kozala mpe erreur. Hein? Erreur, papa. Non, parce que ti mwana nsuka akende kokangama, seke JB amatelaki ye une fois te. Sika bongo koa. Deloba te, biso esili. Oloba bien te, oloba mabe. Yango nalobi ti ti mwana na akende kozwa zemi, akangama, seke JB amatelaki ye mbala moko te. Alors so ezalaki une fois seulement et puis voilà. Olobi? Ekozala mpe kaka une fois. Te, JB amateli mwana na mbala ebele, mbala ebele, mbala ebele. JB asala vraiment wana, c'est Mais mpo na yo sikoyo, ndenge baexposaki ve Johnny Kobongo, edérange te mwa moke? Non, mpo moto aolia mabe nde faye balobaki ve Johnny ko moto ya nzala. So alie na balabala, eza ya sentiment na ye. Ya problème te. Ya problème te. Ya problème te. Mais soki bango baomona mabe, balobi lisusu na bapropos Koffi Olomide atika kotanga bakomba Fally bongo. Didi Stone aza leki epa na ye mpe atika kotanga mamoki abimisa Fally. D'ailleurs alingaka Fally te. Oh, abimi, oh, mais nalobi zela zela, l'histoire ne va pas changer. L'histoire est histoire. So balingi ba to changer histoire, baya baya tosolola yango. L'histoire ne va pas changer. Tosolola mwa bien boye. Dielo Mata na yo na nga mpo toyeba Fally, toyebaki ye na Quartier Latin. Voilà. Nga azwa monela babandale na biso ba Oyo Faustin Jata alobi, bayebaka ye déjà mpo andoleka deya na batele. Faustin Jata atika makelele. Kofi ayeba Fally na tele te. Te, abina tele, andoleka deya. Te, yokanga, Faustin Jata aza kutu moto ya koloba makambo oyo te. Ye azoluka bapardon na ye. Pardon na nde? Mais ye moto azwaka combien? Atelemisaka na kwa sundi na 8 décembre, bakende kofunda Fally na parquet. Ayembi banzembo, atalala ata na droit chemin. Ye abi azoloba bavérité. Te, Faustin Jata, botika na makambo wana. Akoma, s'il te plaît, akoma kobela. Tika Faustin Jata avanda na ye. Bakotouche bisika moko, akobela, akweya. Nazoyebisa yo. Otouche sekeni ya kweya, aloba. Te, azoloba makambo ya lokuta. S'il te plaît, ayoba makambo ya lokuta. Nakodécortiquer Faustin Jata awa, ekóma makambo mosusu, je ne peux pas. C'est un père de famille qu'il se respecte, ozo comprendre? Okay. C'est un père de famille. Azwa Eric Tuti déjà lobaki na biso que Fally a été le remplaçant valable de Bouro Mpela mpo na danse. Yalobi mutuka ere ya wana. Nalobi bon, zela, so totie na champ, Fally lere ayaki na champ, alekaki nani? Voilà. Na bamusicien oyo akutaki kuna, alekaki nani? Wana ozongiseli ye répond. Mais c'est ça, alekaki nani? Boyela biso kaka alekaki Savane de Picho. Yoka moto otangi. Bango balobaka bongo te. Nga na totala video moko awa, Kisinjor alobi ke leur fallait yaka Quartier Latin, aleka déjà basavane de Picho na oyemba. Aleka déjà Mama Le Tupac, afale aleka Mama Le Tupac na cha. Totika bachere, totika bablague. Voilà. Kofi lelo oyo, il est victime ya ki légende na ye. Koffi Olomide. Ouais, il est victime de ça, il est victime de ça. Mais bon, à supporter yango parce que et là, c'est la voix des légendes. Esuka ezalaka kaka bongo. Ezalaka bongo. Kaka bongo. Yaka ndeni? Qu'il faut bafinga, il faut bamalmener, il faut basala boye. Mais ere alobi bongo, beaucoup de gens traitent que non, Koffi Olomide nde moto abandaka bamusicien. Abandaki nani? Abandaki nani? Bato ya BCBG abiki Koffi Olomide abebana na bato ebele. Batangi bapapa Wemba. Zela, zela, batangi zela. bato ebele. Zela, zela, zela. Lino kaka JB. Zela, malembe. Ouais. Malembe. Bato oyo oyambaki ya BCBG na oyo bazoya babeta na masolo, parce que lere tobeta masolo oyo ya bakester, bapapa Wemba ebele bazalaki na porte parole te, makambo ya musique azalaki te. Bamusicien ebele namonaka baosala batour de défilé na plateau na yo awa, bazalaki na bamusicien te. Ok? Ok. JB na Kester baza solo. Obiki ezalaka trontione. Te, baza solola. Yo nde esabisi wana. Baza solola te. Po ani arrive na bango. Papa solo bina beta masolo eza danger. Bando solola te po ani aza. Baza solola te. JB na Kester, JB na Kester baza solola te. Bato bayeba le pourquoi, ata mwa ndambo. Te, le pourquoi déjà lere nalobi bongo, bato bacomprendre. Ok. JB na Kester baza solola te ti Kester akufi. Ok. Soki JB ayaka matanga na ayaka na masque, mais na Kester baza solola te. Ok. Ex-président de la République Joseph Kabila Kabange abengisaka bamusicien na Palais de la Nation. Oyebi makambo JB ayebisa Kester? Babengi bamusicien, babeta Bercy. C'est bon. Ouais. Il y avait des couacs entre BCB, entre JB Mpiana. Et King Kester, il sait pourquoi. Tobeta lisolo ya Brazzaville. Nini eleka na Brazzaville? Nde bakenda kozwa mare bakomisaka ye na maboko ya motu moko boye. Makambo mosusu ozo tolobi ah, eza danger. Mare ya Jiba Bella akenda koyemba na bagimbwala na badoléance. Makambo mosusu tolobi yango ah, ya danger. Mare bimaka me sukaka obe na balcon. Voilà, merci beaucoup le roi Arthur Pululu to cité déjà na yo ezalaki mwa mingi mingi tosola mwa deux ou trois sujets d'actualité wana nayebi te en gros mpo na yo mambo eleki na toile lelo par rapport ya ndenge ozobenga yango eza intelligence artificielle eh, intelligence artificielle réaction ya bato ya Fally réaction ya bato ya JB réaction ya baspiritas envers Koffi Olomide yo koloba nazomona bango kaka mike jusque là parce que bavance marie Koffi aleki na vie baspiritas bawarrior c'est rien okay. C'est rien. Tala héritier sikoyo bosali coalition uta ba rideau moto ampiaka sikoyo bosala nde bosala nde héritier na génération na ye na Congo aleki na ye héritier ah oyo bakolesolo ba commentaire aleki nani babi mikolo héritier babi baotya bawera bafere na ba na bafali baotya mpe wata wana baotya na, na angle nini babi avoyage na orchestre azobeta banule zoba nini yango atya mpenake miziki ya visa héritier azwi bavisa me akoki miziki na poto te et après ediremata Ok, merci beaucoup le roi Tsupululu na évité bambote le balandi. Vraiment un grand merci na batutu bazwi te ya kolanda biso. Vraiment bo continuer ko aimer, ko liker et kosala biso énormément plaisir. Un grand merci au boss Clovis Fimpa na maman Doris Bisika Bozali. Et un grand merci aussi na Arnaud Matumona moto azalaki wana na régie finale. Pourquoi pas dire un très grand merci na le président de la charité sans microbe, le président Arnaud Matadi, sans oublier Julie Eloka. Moi, ça s'appelle Libanga Kayu, toujours elengi pour nous Genesis. Pourquoi pas dire un très grand merci à Mimi Koloké. Mimi depuis Koloké. quelque part, moi Mimi ça Koloké. kitoko, moi ça makambo na peso pe mbote. Voilà. Un grand merci na Jiré la swag depuis l'Afrique du Sud na peso pe mbote. Manhattan Wayel, lobi tosololaki de tout et de rien. Manhattan Wayel, de tout et in de rien London. in London. Na PCP mbote, pourquoi pas dire un très grand merci na Fafa Gola ndoki na ndoki na ngai. Un très grand merci aussi na Yagigo Salei Skolokol mais na PCO mbote, un grand merci na Masta na ngai Diogo Sikato. Diogo Sikatenda qui je présente aussi toutes mes condoléances la famille Sikatenda bauti ko perdre papa na bango. Vraiment tout ça de cœur avec vous. La moni Cicéron Sikatenda Molodoy na PCO pe mbote, un grand merci na batutu oyo balingaka le roi Arthur, na moni Mike Longange Malako Yankolo, Ricky Lumbu Baron, na PCO pe mbote, Masta na ngai Monte Carlo Kalonda Mutetela ya solo solo. Pourquoi pas dire un très grand merci à mes deux sœurs chéries que j'aime beaucoup, Sandrine et Fernande Pouloulou. Bozana et Tuluku Bolanda Rabiso, ba, ba Masta na nga tout ya la guerre sans fin déjà kobanda na Saddam Tombi depuis Nice. Un grand merci na Masta na ngai Peter Kokopi na PSOP Mbote. Un grand merci na Masta na ngai Labastone criminel à Bilamba. Pourquoi pas dire un très grand merci na Chicken Darks Immortel bisika bozali bino nyonso na pesi bino vraiment ba mbote bozala ebele le roi Arthur Yeyo quoi. Voilà, merci beaucoup, ça n'est fini, c'était là le roi Arthur Pululu et je pense que cet entretien fait énormément plaisir na batu tout balandi biso na Kio Congo c'est officiel. Un grand merci Arnaud Matumona Foki sur derrière la caméra. Un grand merci aussi à mon boss M. Clovis Fipa, monté maman Doris. Un grand merci à Yabuno Lubika, l'argent propre Mbonga soin, ya Djongo Ndaimen, était avantageuse pour toi éternel. La solo pe na musika Junior Chitea depuis Durban, Carole Chaminga, les jeunes du barreau, na moni pe Jackson Maelebe, Maelebe, big dédicace à vous. Junior Mundele, les cordons, Gucci. Lutonadio, big dédicace à vous, mon frère Yoye Bikara, donc, bah, tout, Gucci tout. Lutonadio, ce que nous avons Kara Solo. La Solo, le PDG Gucci Lutonadio. Gucci Lutonadio. La prix abordable. C'est, c'est, Voilà. donc, Talarara. Voilà. Voilà Gucci Lutonadio prêtre. Voilà. Un grand merci aussi à mon vieux Sam Koukou. Le Le nécessaire. nécessaire. Très, très, très nécessaire. Il y a Sam Koukou. Très, très nécessaire. Le nécessaire, il y a Sam Koukou. Voilà. Et Bambo certes. Tebele, na moni pe wana Manhattan in London, Manhattan Wayel. Wayel. Il y a eu un wana, donc, batu tout. Oyo balingaka Dieu, mata, batu tout, balandaka biso. Vos likes, vos partages, vos commentaires, au sala biso, énormément plaisir. Et puis on se revoit. À la fois prochaine quoi. Bye. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le